biso ya kamoko. Karine Yamado TV. Vous s'abonnez. Vous écoutez ma très chérie. Ma film bien. Ma théâtre bien. Vous s'abonnez. Penza partout. Bolanda Abisso. Et vous continuez à Bolanda Abisso. Vous s'abonnez Penza. Karine Yamado TV. Vous s'abonnez na Karine Yamado TV. Yamoni Makam. Karine Yamado TV. Yambishi. Vous s'abonnez parce que la news, baise, baise Vandara, baise actualité. Karine Yamado TV. Donc vous s'abonnez. Julia Beck, Emion c'est quoi maman et s'abonner. Bon à Paris, Belgique, Bruxelles, Canada, Angola. Donc vous s'abonnez parce que nous y a solo na Karine Yamado TV. Tu veux t'en rendre ça. Bim. Te balandi ya Karine Yamado TV. Quand tu es ici, bino mingi keno. Eza simple serviteur na bino Élisée Lipanda. Bo s'abonner bang bo s'abonner quoi bo s'abonner quoi na Karine Yamado TV. Tous en commune au Bondal. Tout le monde homosexuel est commis trop na Bondal, babi Bondal séparé mais homosexuel est commis trop ba lesbienne. Ba PD donc comme c'était ma double G. Moi c'est mobali pardon, ba obima, basi na basi pe ba obima. Ce que tu dois comprendre te ezanini. To bito yeba soki ezanini balandi na biso to tambisa micro na biso to zo ba via moko na moko soki eza mabeto malamu to buka to yeba soki eza mabeto malamu na profiter bongo zo pesa mbote na nga na Karine Yamado ya Mbiji. Bo s'abonner quoi. Bongo tie dada international. To tambisi micro. Bon, mbote papa. Ouais, bonjour. Bon, na moni ozo lekana, tozo tuna Bondal. Ouais. To moni basi na basi bakomo bima, tala caméra, mibali na mibali bakomi ko bima homosexuel komi tellement trop. Ba showbiz, ba garçon ba ninga suko lukate, akomi po azwa mbongo somba jean, fo muninga na ye bala bima na ye. Moi si pas somba plante téléphone, il faut muninga ni bala bima na ye. Siko na ebité po na yo eza bien to eza mabe to eza bien conseil ni ko pesa balance na biso ba olanda biso so eza mabe to eza bien. Bon ngapo na nga conseil na ko pesa tala caméra ko ngapo na nga conseil na ko pesa na pesi conseil pa bana mibali na bani na biso bana mibali. Quelle que soit difficulté, quel que soit passe, quel que soit ba conjoncture ya mboka zo tambola bien te jamais ko komatina ba niveau wana. Donc ko na ba niveau wana liko la kisa ko mi ko la kisa ba signe ya mboka donc la kisa défaite ya mboka place mboka zo komela mabe makasi. Donc ba jeune lelo ba comprendre te ba jeune balingo lukate ba jeune balingi facilité. Na facilité yango ko mi ko mema ba ona ba nzela wana. Akoma PD muningani mubalala la epo apesa embo impossible jamais na ko selelo ka bon. Pende na lingana soulever point pour na ba PD wana. Ngai na vandika kaboye mbala moko na komi na nga kaka mobali moko na lala ba PD après ko lala ba PD na jean c'est combien nga so na sali musala na vona normal na ozambongo somba jean te na ozambongo somba pareil te ya Android te surtout Android wana ba WhatsApp wana yango ni memeli biso pe suba makambo omona jeune alingi kaka za na Android za na téléphone cher za na jean za na basket moko boye po esala ya moi grand garçon bona bando bima na ba PD akomo bima na ba PD ngo pe mbongo malongo ngo pe ba pesa bango to. Siko conseil ni ko pesa bango so basala to batika. Donc conseil ni ko pesa bango na bali ke batika to basala. Ngo na ko lo ba isaka po bande ko na mibali batika bazwa courage que soit pas ces en mboka ba misala ça les ebele baluka musala ya kusala batika vi wana ya kubimanga na ba PD wana pona bana basi temps ezebele. Temps ezebele ya ko préparer à venir na yo aussi distraction de liboso yango tozo mona ba fie belé bazo finir comme na âge moko boy 35 à 40 ans vu que bande vie na mabe dans le début au moins sukeli bango ba benga ba sert à quartier ba sert moko boy na bana mike ba botami lelo ba komi ko lala bango au moins mona mo boy muke akomi ko préparer à venir no te lobi lobi azu vitesse des ala bona mususu ya na étoile ne bo appeler avant allez ya komi ko chamona wana misu tana e alekisaki na distraction siko komi ko luka espace akende kokota soit libala ta ya ka to fwanda akota ta place moko boy po tana ele kisengo na distraction conseil mingi pa base ça que balongo l'esprit satanique eza kati na bango wana ozo tambusa bango na obscurité lelo bazo tambusa vie na bango bien te lobi ton age repoussa na comme papa ndoki mama ndoki pe biso ba jeune biso bon pesa mote na mamba ba landa yo ndeko na yo mutu moko
Ah bon, na pesi mbote na famille na ngamoro, famille Tamboué, na pesi mbote na ba master na ngado na Kaembe, na pesi mbote na ba collègue na nga salon crocodile, na pesi mbote na ba master na ngai otoza même groupe. Merci bino mo bomoni nde totina to bandaki na bino pe to sukaka na bino to ko baka ko continuer bomoni ndeko na bino mobali ndenga zo déclarer ba ya botika showbiz eza kitoko te ba jeune fille botika kilele bosser Tchamo bassin na mutu teka moi mobali bima sala kabina coin bosser luka toka pozo mbongo eza kitoko te ba via ba showbiz bomoni bino ndeko na bino mobali abike eza bien te botika papa bon nanga ituna tozana bonda tozomona na bonda c'est Paris ba garçon ba koma kwa somba jean il faut bimana muningani mobali tala caméra pozo moi mbongo somba téléphone bien il faut bimana muningani mobali est-ce que eza mabeto eza malamu komona ba basi awo bimana muningani mwasi po somba kabelo azana moi azana bien il faut bimana muningani mwasi est-ce que eza mabeto eza malamu yebisa biso iloko na pona nga ya mabe makasi lelo kana ya mabe makasi parce que nzambe déjà lo bango tana banyama bango moko jamais mona nyama mobile bina nyama mobile moso jamais salam so biso to leki banyama na maele monde ki ya mabe makasi wanza ko leka nyama na buzoba siko pona yo basala ngo te neti suppose que non ndeko na yo ya mobile to ya mwasi omonye azalele to mo ndeko na mobile abimana muningani mobile esalo ndeni esala nga bien te makasi luka ko so yo te na beta ya buzoba. Ah bon? Ouais. Ça va. Conseil nini opesa balele ba PD basala ngoto te. Conseil nini opesa? Conseil opesa bango basala ngote parce que ya non lisomo. Si ko ya sala nango déjà. Mais parce que il faut se contenter de lokoza nango so zangi. Est-ce que mutalibo so zanga te. Ikoloka elo mumezanga tina oyo peut-être lobby oza plus que wana. Au père de cas venir Nicolas Buzoba donc il y a bien été. Mbote na mutu oyo Holanda yo to chérie na yo camarade maman mutu mo pese mbote. On a pesa mbote na maman botanga Mireille ile. Ah bon? Na papa nanga Fabien na vie nanga chinois le grand caméraman na mboko yo. Na batutu balinganga makasi na yo moke. Merci beaucoup. C'est bon na Esther. C'est papa. Mbote maman. Bon na moni yo olekana. Toujours la showbiz la bandale atoyeba bandale c'est Paris mais le bandale comme ba lesbienne ba PD est-ce que pona yo eza bien ko sala ki PD ki showbiz to eza mabe les jeunes garçons pas son ba jean faut ba bimana ye moi si pour la ta kitoko faut muningani moi si abimana ye est-ce que pona yo eza bien to eza mabe? Oui maman, merci pour la parole. Comme on a donné Kaembe. Oui. Ouais. On dit que non. Bon, le sujet m'a bien makasi ya homosexuel. À moins de pour nga, si je wana donc ça bien te donc. Makamwana ba PD ba sala kana ba lesbienne ba sala donc pour nga ça bien te. Na za compte makamwana makasi. Et bien te point. Bon, ça bien te pour na yebi ki surtout zongi na Bible, na yebi ki homosexuel na za makambo yo, nzambe bomela Sodome et Gomorrhe. Yangwana. Yango mikolo to mona ngolelo. Yango pona nga na moni ke neto komina c'est que nzambe oboma bandal c'est ça pona makambo comprendre donc tout ça na temps de la fin oui comprendre omoni nga na sakala ba PD makasi pona ni basala ba PD ni basala makambo basala kana oui ba jeune ebele mikolo ba ngosala suite oui ba ko sala te pona donc ba komo ngaka na nyonso na facilité ba komo ngaka nyonso na facilité comprendre pour la ta t-shirt comprendre donc la facilité quoi mais donc ce n'est pas ça moi na mobile donc obligé il faut Luka kadon on katamo boulot mo yo te kata mai on comprend pas son bâti short son badine donc il faut le bâtir non pour son badine il faut que beta pédé na masoko pour son badine c'est bien on dit je l'ai expliqué na ça na kanda pour na magambo na ça kanda magambo na makasi na kaini c'est que si kona minute mo ndeko na yo donc neki no propre pena maman moko papa maman moko aza pédé on moni ba bimara na ye et ça le et c'est pour ça yo ayo mbele bonier tende non malheureusement la famille ba pédé pe ba boko la ba parents il y a expliqué malheureusement pour la famille na biso magambo les ala ti po nini omoni nga so na zando nga pédé pour na nga selonga donc mutu na ibiti na ko tumba yi okosi c'est clair na ko tumba na ko bomena tele te pozo kufi ah bon moni na sana kala ba pédé moni jour ba ko na poule nga
pourquoi quoi na poule ngati po batala ka bolé té moto amuto sa na iti si ba ko na poule ngana na isa maman ngana ba expliquer clair ki et tu on ko mo de na duma et ko ngwa makasi wa ko sana mungongo na ko sala na forme plat na poste de cimenterie de kala do mo ba yiki ah bon quand des fois la petite zombe c'est clair na ko sala na ndimaka kapisa na $20 ngati na poche to tena tineli bo na sali ko na forme ka systématique na ko sina zela wana na édition ko yoka moto na bakanya pili ah mais c'est déjà ça non bien ça n'est pas maman est-ce ba c'est ba bakanya pili na systématique ça va pona ba o bazolinga basala bakoma ba pele ba o ba olinga pe ba o da bakoma ba pele ba o ba olinga batika ba o ba olinga basala conseil ni opesa bango batika to basala donc conseil na opesa ba pede o ba ko na mouvement conseil na opesa bango batika eza bien te déjà bakela mukili akela mwasi na mobali vous comprenez akela mwasi na mobali jamais yo mobali donc au consala na sens que on comme mwasi ça na sens te eza bien te comment ça fait que nzambe akela mobali donc au lieu comme mwasi pour nani c'est que ça mabé les péché impardonnable c'est que ba lesbien bien ko comme ngiti na mwasi ba na mobali na bien bon na ibité na tout le bino na c'est na mboka na biso na RDC ba fota déjà ni lona pour moi c'est na mwasi ba bala na mobali na ibité na ibité je ko expliquer nga parce que nous devons expliquer nga ce que non donc na mboka na biso donc ba fota de la loi que non mwasi ba bala na mobali ba bala na c'est ça na ibité so ko expliquer nga ndeni bon ça va toyoki bande ko na biso pe ba olanda biso ba yoki partout ba yoki mbote ni no pesa na mwa batmi balé ouais batolinga mingi na ko pesa mbote na vie na nga shisha mabwana juste na Paris na pesa mbote na massa na nga Johnny Fortin pour en Afrique du Sud, Bambote Belé, la personne qui est moi sinon ouais ça va Blandine Mujinga, ça va Bambote Belé. Ah bon. Ouais. C'est bon, bana bandal, bozo mona, bozo yoka, ba PD, ba komi ebele, ba lesbienne, donc éviter ce truc le wa. Est-ce que eza ki to koto eza mabe? Te papa. Ouais, mbote mo na ngai. Bon, to za bandal, ba bibilo bana bandal, bana Paris, bana ba papa, bana ba maman. Bandal le makambo. Bandal le makambo ka mo lobi. Est-ce que eza bien cause la PD to cause la lesbienne yebisanga na po to mona ba jeune garçon belé po mutu ndo swag boye ben boye Merci. Po ozo mbongo fi mobali ni mobali abima na yo yebisanga na eza mabeto eza mala. Ok, merci maman, madame la journaliste, Kevin, je me présente d'abord. Affaire nous le bien on a PD ba lesbienne, moi vraiment de ma part et ça l'a vraiment passé. Ah oui. Et là l'autre le bana oui bandal c'est Paris, ni ba tout ba le barani to le bara, et ça n'en bien mais bandal c'est Paris, ils ont boum baya ya ebele na bande kopé ba fi pebele. Ni tout ça dans ça pour ça vendre na bandal c'est Paris. Mais eza ko boum eza ko nuya ba jeune ebele ba yo lukate, ya ba fito ni ba li fa misala te, ba ni ça toujours derrière ba. Affaire nous le bana ba pédo on a vraiment de ma part ça me fait vraiment très mal. Mobile kitoko mona vrai job ngaputaka ngamundu merci na osala no système double G ya na leli ngavuma na lobango bat bolanda ngaba mona enfin na Christian Vemba na Suisse olanda ngai ngavuma na lobango atamera na nga dai ya moko ayi no Kevin ngabo no tsoba mbongo me robika na leo na fima na la mera dai ah bon moi vraiment de ma part na mera dai ki bali nga na cimenterie. Donc il faut bande ko sala ba ki lesbienne même na Bible. Donc ils a péché moko ndenge ko to le bawa ils a impardonnable. Donc ils a péché moko do na habité yo mona mo bali oti donc nzambe masala melo mettre le mara parce qu'ils ont pour na terme. Donc les gens le ko bando na mo ko mo pesa fima. Yo pe mona mo nzambe masala mo ko fungula makolo ko na kolongo donc il faut batona vraiment donc ne ba bongo déjà ko lu fele c'est la bango ni ndeko wa mobali mais comme ça moi fi yo ndeko mo so comme ça mobali ya botalanga bo donc en faire c'est la bino bo dai ma be makasi donc il faut qu'on ndeko na ngai ya ma faut qu'on oui c'est bon mbote ya batuni baleni sat o ba Hollanda yo partout. OK merci na pesi mbote na Aidor Bokwala le brésilienne journaliste na kata ya Afrique du Sud na pesi mbote na Christian Vemba na pesi mbote na Crispin Tsousou na pesi mbote na Clarisse Mafuta ma tante na France merci beaucoup okay. Mbote papa mbote momo kombo nani ngai ndo sabo ko garçon de problème oui bon to mingi to lobela to ça vandal mingi to lobela ke non sujet ya showbiz cela veut dire showbiz zo mo ba mi na ba mi ba ba bima poso mo téléphone azana aspect azana mo jina bien il faut bima na muninga ni mobali to mo na balele muninga mwasi o bima na muninga ni mwasi est-ce que yebisa biso eza mabe to eza malamu dans la caméra ou yebisa biso
ngai nde naza boye nakondima biloko ya bongo te. Comme un bon garçon comme moi là, je ne peux pas faire des choses pareilles là. Donc vraiment eza kaka bongo. Ya kokosa eza te. Donc ngai lokwa ngai nakomozwa moninga yango mobali nadobe. Bon kodo eza mabeto eza malamu. Yebisa bango bato bolanda biso basala ngo baposa koma pede baposa koma lele siko yebisa bango keno eza mabeto eza malamu batika to basala ngo na ndenge mokuse to tuna bango nini osala nini ko osuba na tunnel omona biloko yango ta biloko boye c'est ça c'est un peu ça c'est que eza mabe batika batika bango kutu no nga na lukala nsu mutu moko no akota na pole nanga siko soki ndeko na oyo ya mobali to ya mwasi leki na yo ndeko na mwasi petite sœur akomi lele to akomi pede esalo bientôt esalo mabe yo kutu na kokoza anga te il faut garder la bande na faut garder la bande na nde c'est bon parce que nga ngona konti ma good block na chez biso te o se banda c'est Paris ça va pesa balandi ba olanda ba ndeko na yo famille yaya chérie mama leki tata mwasi pesa bango ba dédicace mi baleka bon nga golo baga mingi makasi pona ma Karine madame mokonzi master leader o na sa otuna cheval aroyeba c'est de là mokonzi abandal nga mokundo sa braza ebi ça va merci Ebino Karine Yamado TV bo s'abonner comment bo s'abonner joli makanga mwasi ya pembe s'abonner je sais s'abonner quoi ya s'abonner ya mbishi babi ya mbishi ya Mado TV ya mbishi s'abonner quoi s'abonner tomoni MT the King nzambe ya swag babi likolo nango patron de patron ya boye bazi wapi quand de toyebisa bino toza en bandal to tuni bandeko bayebisi biso ke non eza mabe to eza malamu bayebisi biso ke non eza mabe bandeko botika kishobis bobose bokota misala mapeka botoka pele mapeka mwa mbani fo toka poza sans fo fo toka yo linko toka to lika babambo na sima ya kitoko te donc totika babi je sais moi c'est mwindu ala nanga na lela ya dégage joli makanga ba bisou aleli panda na lela bino trop Karine Yamado TV. Vous s'abonnez. Beaucoup de très chérie, ba film bien, ba théâtre bien. Vous s'abonnez, penza partout. Bolanda Abisso, pe bo continuer ka Bolanda Abisso. Vous s'abonnez penza Karine Yamado TV. Vous s'abonnez na Karine Yamado TV ya Moni Makambo. Karine Yamado TV ya Mbishi. Vous s'abonnez parce que la news ba buzz. Buzz Vandara. Buzz actualité. Karine Yamado TV. Donc vous s'abonnez. Julia Beck, Emio c'est quoi maman et s'abonner. Bana Paris, Belgique, Bruxelles, Canada, Angola donc vous s'abonnez parce que news ya solo na Karine Yamado TV. To beta ngo musabe.